Avant ce qu'on va expliquer, biso to kota na modindo ya monde wana ezalaki ba pesa biso o ezalaki science biso to yebaki te ezalaki faut ko bimaka na mwasi oyo azana ba date ya mabe. Faut koluka ka mwasi azana date ya mabe. Date ya mabe wana oyo azotanga makila. Azotanga makila. Le roi sacrifice soki to fi wana oyo na bimaki na ye soki na raté na zuete. Soki même sans na mwana. Mwana oye abota. Mwana oye abota c'est que mwana ngope face à nini? Akufa. Moni ba signe mobo enze mango ezokima. Ba tie signe wana. Tu yo kokota ba tie na nzuku mobo ya kalebasi na kati ya ron wana. Soki okoti ozumbeli okati pota otansi makila na. Ba yo benga na kombo nanga ba pesi nga ba merci ndoza bo sala succès ba oh nyonso nazalaki nango besoin na ndenge ya monde wana esingaka naza na basa danger ndeza bo basa banda linganga moko ndeza bo bapesi ngango bapesi ngango donc makambo wana ba science ene sili ya lumière suko yo kozonga to yo komona na suko ta lumière ezongi to na yo mona suko bilongi ya ba pasteur maintenant na kota ke zalaki te ata voyage non moi côté salama avant de voyager ça tout que cimetière pour la mona bilonga ya net ba comédien na mona longi ya master nada na mona ki muyombe gauche na mona ki pe longi na kuna na mona pe longi ya pomba na mona pe longi ya kikedi ya ibakata komba ki bakombo na bango eza na kutanga bakombo bakombo na bango eza ba tebele baza na ignorance il faut ba yeba ke pasteur na biso pe aleka ka mupandi oyo il faut kotanga na bakombo atoza mwasi na ngati na komso mwasi na ngana ndenge nini namona kaka eloko moko ya nzoto oyo akatsa nzoto na yo namona ngo na misu na ngana eloko neti ni single omoni ni bandoka basi susu ni balataka mabe omona ke alati mais mukongone polele mayakati na loketo eseni emonani ta mususu alati lamba ndi balobaka o nastro to le noso libanda na ba soutien na nini emonani ta mususu pa tena yeba mayakate malati na kitisi ne kaka sous-vêtement ni noso emonani na nzela ya komona kaka eloko moko ta mususu na nzoto lwana mbala moko na komiso mwasi nanga yeba ke so na komiso mwasi nanga na kuyana butu lokwa mari de nuit moko boye na yena bimi na yo na baki na okotaka ndako nganga te na banda kokota o na baki na okota te na koma kokota bandako ba magie na baki na otama kolanga te na koma ekotia na lobaki na koboma te na komi koboma o na lobaki tant na ndako kola tobi ngaso na koli na kozala boye na kosala boye te mais na sima ya monde moko boye ya koluka honneur ya musala mo ozo sala esalisinga makambo na baki na to okende siko na village wana na moto apesaki biso ba idée wana to yokoma na ekuna tant to komi na e to koma dans na village wana ndako batonga na kati ya village wana libando mona ngo village mais na kati koto to kendaka so ke bomona ma villa ba villa etelema na kati ya villa na certain yango batonga villa kaka moko to eza moko to bosana te to s'abonner massivement na Nyota officiel TV Nyota officiel TV nyonso bokoluka na kati bémission bagage télé-réalité nyonso etali culture ya Congo to s'abonner massivement na Nyota TV Nyota TV eyena mopepa sika. Mbote na baebanso bozolanda biso partout na monde. Merci vraiment pour la confiance. Oh bosala kabiso ya kolanda biso bozo disposer vraiment batant na bino na bandaku na ba bureau na ba chombo partout oyo bino bozaleli ezanga iwa bino Rosi Kawaya. Donc na minute oyo naza na matonge non loin ya Victoire nde tozo salela bino musala ndenge kaka oyo to sala ka ndenge longo bani na plateau nanga ndenge bozo mona nazanga moko te naza na moko ya ba comédien oyo pe baningisa RDC baningisa monde par rapport ya musala na bango basala ngo vraiment kitoko par rapport pe ya ba succès oyo basala yango biso vraiment tolobaki tokolekisa ngo bongo te to solola na ina to yeba côté nini o bango bazwaka succès pona na minute au succès za la apesute
nini na bango pe groupe pe basalaka basalela yango pe ba succès groupe pe ekufa yango vraiment toza lelo na mwana ya mwindu yende dozo meka mpe ko développer na ye apesa biso vraiment ba témoignage succès na ye bandaki ndenge nini eloko nini o ememaka na monde ya théâtre ti asala ba succès ti lelo pe succès ngo pe esila akoma kosala ba gag asala makamna ye mwa malembe nazo senga vraiment na Kelly Kembo Petit Jésus fongolanga caméra na yamba déjà invité na nga mwana ya mwindu. Bonjour. Bonjour maman. Mbote pe na bandeko nyonso o bazui occasion ya kolanda émission oyo na pesi bango bambote ya mingi na kolinga vato bande émission to banda na losambo après to bande émission. Merci nzambe na nguya na pesi yo merci na commission po to zalinza malam yawe na tiki émission oyo na sia loboko na yo tika ete yo mimonisa tika ete nguya na weza la kati na biso bandeko nyonso o bakolanda émission oyo yawe tika ete bazwa o ezali bwani ya pe sagesse na kati ya émission oyo tika ete ba oyo pe bazali kotambola na kobanga nzambe te na sima ya kotala émission oyo tika ete moko na moko a changer pe tamboli na ye ekozala lokumu ekozonga epai na yo nzambe na sengi bongo na lobi boye merci Seigneur amen amen. Mwana ya mwindu o toyebi azaka kolata bilamba ya bana basi na groupe moko kaka o bana kin bana ya partout bazotala biso ba oyeba déjà côté mwana mwindu autaka mwana mwindu yebisa na biso parcours na yo na monde théâtral bandaki na ndenge nti okoma comédien o banda kosala ba oyo musala oyo salaka parcours na ngai nazalai na ngaka mwana palais na kinanga na antiki ndoko na bando ko sikisa mingi na palais nde bandeko na kati ya libota bandeko loba yo faut ça ka théâtre il faut que ça théâtre mais ngai na antique na bandeko tanga na ndeko linga lobi so na si classe na za l'avocat bon ti yego sala pe kaka na kumba makina na malobo bandeko loba bata quartier ba masse na école il faut ça ka théâtre nde na yego pour na groupe moko na Congo awa nde na yeki kokota na bandimba na moko théâtre na kati ya groupe wana groupe angoza ki groupe ni bato nazoloba o bazolanda nga bayebi ke na kisasa awa ya na groupe oyo mwana mwindo apesaki makambo asalaki succès bato bayebi donc groupe oyo salaki succès o bandaki justement kaka na groupe wana ba moko sali succès na salaka nanu na groupe mobo ya quartier groupe wana pe groupe wana ndi na leki na groupe wana ndi na yaki na groupe bato esalaki ke bayebanga mwana mwindo siko na groupe ya quartier wana ozaka na kombo nini na groupe ya quartier wana banobenganga kombe na groupe ya quartier wana banobenganga kombe tangu sikoyo na yo lungwa na groupe ya quartier wana na komi na groupe oyo bato bazotala oyo elekaka na télé nde sikoyo bayo chanzinga kombo ekomi mwana mwindo nde na kati ya groupe wana nde toyaki okuta na ba réalité président ya nini ya groupe na bino nde anomaki apesaki kombo ya mwana mwindu président ya na bozalaka ba matungulu ba céleri ba pilipili président ya groupe na biso nda yeko nomenga na kombo ya mwana mwindu kombo mwana mwindu wana pe etikala ali na kati ya groupe wana nde toyaki na yeko mona ba réalité makambo ebele makambo susu oyo ngai mwana mwindu ezalaki ke na vandi tango na okola na loba eloko boye na otika la sala te nzela boye na kokende te likambo boye na kosala te mais eyako koma na moment moko boye na sima koluka succès makambo bandai ko penser tango bandai ko kola o bandai ko loba osala te okomi kosala makambo ngo koki ko éclaircir biso makambo ngo ezalaki na nini olobaka ke na bomwana na yo soki ata soki na koli china kufa na kosala ka ngo te mais est arrivé osali yango pona koluka succès éclaircir vraiment na bato o bazolanda biso bayeba likambo nini oyo mwana mwindu alobaka ke akosala te asala ngo o na bandai koloba na kosala te o na sala na baki na okotaka ndako nganga te na bandai kokota o na bai na okota te na koma kokota bandako ba magie na baki na otama kolanga te na koma ekotia na lobaki na koboma te na komi koboma o na lobaki tango na ndai kokola na bi ngaso na koli na kozala boye na kosala boye te mais na sima ya monde moko boye ya koluka honneur ya musala mo ozo sala esali singa makambo na bagi na osala te na komi sala esali saki yo makambo nyonso wana ya koboma ya koina ya kokota bandako ya bonganga
mwana mwindo relate biso nanu ezalaki nanu ndenge nini ti bokoma na niveau ya kokota bonganga mpona koluka succès ezalaki nanu ndenge nini ezalaka boye avant nanu toyeba makambo yango tobandaki na kosala makambo tozalaki nanu babenga yango kosala na ignorance ozoyeba te ezalaki ntango mosusu na groupe oyo ozali bapropose oyo balobi te nde eza wana bino boyaba mito ya train boyaba ya tete par rapport ya mito ya train esenga fo bokende ndako ya nganga bosala makambo ya boye mpo bozwa succès boleka nanu bato oyo mpe mosusu mpo ntango avant biso tosala théâtre yaki na bato oyo bandaki korene oyo bandaki kosala théâtre baorene mpe bagroupe na bango erene mais biso mpe ntango toyaki bagroupe wana mpe bandaki koyokana te ezalaki préparation ezalaki totali ke banoko na minute oyo bagroupe oyo esala succès eza boye biso mpe mpo toya na évolution moko boye so toye kaka ndenge bato nyonso bazoya tosala succès te ezosenga fo toluka bamaison mpo totendre makambo oyo toluka tosala bato bazalaki na ntango makambo wana ekoyi bato bazalaki na amour ya kosala yango ezalaki balukaki bato nyonso te mais ezaka ntango mosusu baponaki nde baponi babi yo nde foto ozala na yo nde foto ozala na yo nde foto ozala na mais avant ce que baexplike biso tokɔta na modindo ya monde wana ezalaki bapesaki biso oyo ezalaki science biso toyebaki te ezalaki fo kobimaka na mwasi oyo aza na badate ya mabe fo kolukaka mwasi oyo aza na date ya mabe wana oyo azotanga makila ifo toprécise mpena toloba eloko na eloko na ndenge nango na kombo nango mwasi oyo azotanga makila soki obimi na ye fo osala etu so ozwi papier mouchoir koluka soki osilisi na ye ozwi penie na yo opangwisi ça veut dire makila wana po ekamba na papier mouchoir wana nde sikoyo tokende kopesa yango etake sacrifice yango na bakisi yango bobandaki kosala bongo sacrifice yango bobandaki kopesa yango kaka na ndako moko na Kisasa awa to na sia banzete moko boye na Mbanzalemba to ezalaki voyage moko boye bobandaki kosala na ebandeli to tondaki kopesa yango wana tobanda kosala voyage te wana eza première nde balobaka séance oyo bapesi bino bayesi bino fo bosala succès bakosi na bameki bino fo bosala succès so mwasi mo boyaka na date ya mabe nde eza bopropose fo bimaka na ye so obimi na ye papier mouchoir wana soki opangisi pene no makila na oye biso toyebimaka moto wanda osala bino suko bobandaki koyeba ndenge nini mwana mwasi soki aza na date ya mabe koyeba ndenge nini mwana mwasi wana aza na date ya mabe bobandaki na koyeba ngo ndenge nini bozaki na kisi ya domination to bobandaki deja kocontrôler to otali kaka bomoni moto akambala moko ezalaki na bacode oyo tozalaki nango ya bapriere oyo soki nasali yango kutu bana basi baza ebele to na place ya ambiance na babar na baboite na oyebaki oyo nde aza moto nga na oluka bobanda kodetecte bango ndenge nini kala bapentacle na bino wana na bapentacle kaka na bapentacle kaka yango moni ke soki eza na bana basi ebele omona ke aza na date ya mabe azoluka kokende ka komibimisa place bato bazali kokende na babar na baboite même si bamisu bazobanga te omona pake cimetière ozomona eza mabe mpo soki oza na mpa na bino ovandi na wana date ya mabe osala no eloko te wana chez bino na oya kokota te mais so namoni okeke pa na place ka oyo eza entourage moko boye milieu moko boye ambiance ezali to place moko boye na facilité ya kozwa yo soki ezalaki bongo soki biso tozwi bapapier wana soki osali yango oke opesi koto ya moto apesa ye bino idée wana moto wana nde sala yango transfert côté bobandaki koleka directement te epai ya nganga bobandaki na koleka nanu toleki pa mutu nde azwi ake nango kuna yango mona mutu wana ntango okende eza lokwa sacrifice soki tofi wana oyo nabimaki na ye soki na rate nazwi ye te soki même ça aza na mwana mwana oyo abota seke mwana yango mpe fasa nini akufa soki wana mwana abota fo mwana nakufa même si atanga moko ndeza boye nasalaka yango pa mwasi na ngai ndeza wana aya kobota mwana pasi ya nini akufi donc osakrifia mwana nasakrifia mwana na nga moko nayebi ke mwana na nga ndakufi boye eza sacrifice na nga naluka na nzela moko boye mais mwana nde akei
wana siko to banaye ko sala ngo tozoyeba te tant to koma ba succès comme mato to koma na ba niveau mo alikolo ndi siko yo ba yaki ko mema biso ba voyage to voyager to ki na mboka moko bo soko loki eza entre boma na mwanda na katikati soko leki boma ba village soko leki boma ozo mata ke de mwanda soko na ba katikati wana ba kota ba kitona kuna to ki ndi siko na village wana na moto apesaki biso ba idée wana to koma na ekuna tant to komi na e to koma dans na village wana ndako batonga na kati ya village wana libando mona ngo village mais na kati koto to kendaka so ke bomona ma villa oh ba villa etelema na kati ya villa na certain yango batonga villa kaka moko to za moko wana za chef coutumier to ndenge eza ya chef coutumier te ba chef coutumier pe ba na association kakambango kuna bato lulenge bayaka kuna na mona bilongi ya bato ebele kuna ya ba sorti nyonso ta mosusu omona moto mosusu aza pasteur na mona babilongi ya bato ebele kuna oyo bayaka kozwa kisi oyo les jours nga nakendaki oyo namona te eyo kosala ntango tokomi na village wana toyo kovanda bazwi papier liste moko boye tokoma bakombo toyo tokomi bakombo ekei apres ekoma na aire moko kobenga biso ntango bayobenga biso tokoti na moto wana toyokota ndako moko eza salon kaka salon moko ya monene eza na badessin ka batie bilongi ka ya baesprit ya mabe ya baange ya mabe ndako yango eza sous forme ya temple eza lokola temple eza lokola ndeti eza lokola baeglise batie signe moko boye na se signe moko boye ya dessin nze mobo ya pasteur mo ayemba Moïse Mbi omoni ba signe mobo nze mongo ezokima batie signe wana toyo kokota na batie na nzuku mobo ya kalebasi na kati ya rond wana soki okoti ozumbeli okati pota otangisi makila na okoti okati pota otangisi makila na tant okoti moto amemaki biso wana yende mutaliboso akei lokwa déjà eza momesani na ye akati ati to makolongulu biso tu moko na moko aleki akati to après tant to silisi to kati ba makila wana to ke to vandi molili ezalaki na moi mais molili ekota molili ekota ya makasi tant molili ekota ya makasi mala moko esprit ekomi koloba wana voix eloba yozo ebate sko voix nezo zo mona pe mutu te izotanga yo na mona pe mutu te molili wana sorti ya butu ya molili wana nano na tikala mona ngote ata ovandi na quartier Kourezate ata Kourezate molili ya makasi molili abona na tikala mona te ta molili na ekoti yo moko senti ke ne na place na vanda na komi place mususu o senti ke komi na monde mususu ozo banga kutu ko bouger ko sala ta o senti ke awa soki na teta lokola ko dinda o mo lokwa ndeti ozo na monde mususu na komo ka siko voix et comme autant comme moko na moko yo ndo zaboy merci yo avo koma les gens oya awa des choses alaki awa merci na makambo yo ya liboso singa to osala yo salaki yo ozana lokumu ba peso ba merci batangi komo wana bazolo banona lingala to ezalangi mususu ezali balo bala lingala de lingala vraiment o senti voix wana eza ma compliqué ba te za voix moi si to ya mobali o comprendre voix na te ba yo talisanga ba yo binga na kombo nanga ba pesinga ba merci ndoza bo sala succès ba o nyonso nazalaki nango besoin na ndenge ya monde wana esingaka naza na basa danger ndeza bo basa banda linganga moko ndeza bo ba pesinga ngo ba pesinga ngo après ba yebisinga tant que lumière ezongi tango makambo wana ba science ene sili lumière siko yo kozonga to yo komona na siko ta lumière ezongi to na yo mona siko bilongi ya ba pasteur maintenant na kota ke zalaki te ebi kangami lokwa na mieux bambi ba photo bilongi ya ba pasteur ya ba musicien ça veut dire batu nyonso oyo baleka na nzela wana batu nyonso oyo baleka na nzela wana bilongi na bango esala nini etikala wana na temple wana batikaka soki déjà otia makolo na okuna elongi na efo etikala c'est que mutu aye wana fok ayeba bandeko na ye ya libota oyo baleka wana po okobetela nga lisolo te mais nga so tokutano quelque part na moni place mono na yebi ke yo
makambo zo sala c'est que ya libulu kuna na yo komona bilonge ba pasteur ebele ba pasteur ko kotangela biso ba quelque bakombo na bango eza na kotanga bakombo na bango ba tebele baza na ignorance il faut ba yeba ke pasteur na biso pe aleka ka mupandi oyo il faut kotanga na bakombo na mona ki bilonge ba tebele na ya ba comédien na ba journaliste eza ara katsa eza na buku eza wa buku eza wa nazala bakombo buku ebele bondenge ni ya bakombo ya bilongi ya batu nyonso eza ya bilongi ya batu o na mona ki kuna eza awa après baye kopesa nga siko code mobo ya maki o toliaka kaka code yana ya maki code wana ya maki baye kopesa nga eza siko code ya ba chéri quoi ya ba chéri ça veut dire le quoi nazui déjà pouvoir ya succès na monde wana c'est que na mokili na biso wa fona za pe na autorité ya maloba liboso ya basi liboso ya batu nyonso na ko kepe matolo na za pe na pouvoir parce que pas basi pouvoir ezalaki ndeni ezalaki atoza no mwasi na ngati na ko komiso mwasi na nga na ndenge nini expliquer vraiment batu nyonso ba Hollanda biso atoza mwasi na ngati na ko komiso mwasi na nga na ndenge nini namona kaka eloko moko ya nzoto oyo akatsa nzoto na yo namona ngo na misu na nga eloko neti ni anglais omoni ni bandoka basi susu ni balataka mabe omona ke alati mais mukongone polele mayakati na loketo eseni emonani ta mususu alati elamba ndi balobaka nastro to le noso libanda na ba soutien na nini emonani ta mususu pa tena yeba mayakate malati na kitisi ne kaka sous-vêtement ni noso emonani na nzela ya komona kaka eloko moko ta mususu na nzoto lwana mbala moko na komiso mwasi nanga yeba ke so na komiso mwasi nanga na kuya na butu lokwa mari de nuit moko boye na yena bimi na yo sikoyo tokende nanu malembe ozo komisa kotala kaka na monisu osumoni sous-vêtement mutu komise mwasi na wana otalie na deuxième regard o dominer to benzi eloko za na kati na na dominer après ko dominer wana so na dominer soki abanda koleka ne so na yebi ta mususu na yebi na yebi kende na moni na dominer wana ibake soki na bi avance ko na olingaye donc na dominer wana na ozela siko tango na to sala ba pentacle ba science na biso soki za na butu donc na dominaki na ko benga ye obengi kombo na ye n'espoir ye na bimi na ye na ndenge ya molili so na bimi na ndenge ya molili ndeza boye kuna ekozala mutu mobo ya lali na eta mso aloti mobile mobo ye na ndenge ya butu aobima na ye ba passer pe rapport oyoki pe bien na ndenge wana tamsunga pe na bombi elongi na ngai monani te yeba ke soki na butu wana science wana elekaki ye pa mona ki bongo ngapi na sala makamna nga so na kutene na moyi boy keke soit aza ndenge nini keke soit yeba mbele ba pusa na pembeni na ete nga so na linge kaka akwoi mayanga mbango akwoi mayanga ngenda kwoi mayanga wana to koma to so na lingi to sala pe bolingo ya ndenge bo moto boy soko yozo bimani na ndenge ya butu na kati yote yozo bimani na ndenge ya butu okoyeka kana elongi na ya mwana mwindu to okolata elongi ya noko ya mususu na watu longa mtu mususu ya membre ya famille to ya batu kaka ya quartier n'importe qui oya kozala faible tamsusu na kolata elongi ya mobali mo baboya na kala ya moni ke yo lala ka uza mwana mwasi olota banduta mabe olota ka ndeza boye ozala mobali olota ka banduta mabe tem susu bandoto wana ezolanda na cause ya elateli na ozomona ekozala pe na koti na lopa na bino omoni bandeko basi msundi batanda ba sous-vêtement na bango ka na bakoti na nzela ka ya sous-vêtement atotsaka wana nzoto te na kozwa pe ka na nzela sous-vêtement na komiso mwasi na ngai wana otali ka sous-vêtement to ozwi yango oyibi otiena koyiba te kotala kaka sous-vêtement kotala sous-vêtement nakoki kotala sous-vêtement na komiso mwasi na nga so mpe naza na occasion ya kolongola motambo na nga te nazwi yango nake nango okomina mpe mwasi na nga nde nake nango bongo ata nayebaki elongi na yo te soki nasali basiance oyo tosalaka yebake na moi ezalaka na place mo boye tokutala nga na yo oyo ezalaki ata mosu nzela wana opase te kokende yango ngai mpe ntango nakuta yano nayebi ke eza mwana mwasi oyo eza mona asalaki makambo boye yebaki tokomi mama odiraki mwasi na mobali seke nakotikino mpe basemence moko boye oyo eza ya mabe oyo eza ya mabe
au moins attends sous ma caméra comme bloqué ozomona pe bayaki babilonga ba pasteur sous na mona kunisa na misusu oyo na ndinga mokili boyo to yako mona na bango ya reconnaître ngapi na kota nzila wana ngapi na reconnaître yeza azala nzila wana apa pesi ngapi ba makambo ebele bo pesa na pe mbote bo ate na basini na bino ko bosala na pesa na kape ba ide pe to pesa na ba boule pe to pesa na yepe au mona habité moni na fond l'agence moko boye pour yepe kuna ba condition na e ma tsaka mpifa ki pasteur na ba pesa condition tam soza pasteur ba habité fungola mo agence mo ya mannequin fungola mo eloko mo be o izaka ba fi ba ya ebenda ka ba fi ba ya comme ça bang kuna na monde wana au mona bango pe bazala ba lisi faire na bango na batu ya batu na bango bazwa ba étoile ya basi au mona kaka pasteur à l'agence mo ya mannequin ba publicité asala ngona cause ya likambo moko boye batu bandimi ba mona ka normal le quoi eza ya église to association moko boye ndeza boye eza ngo ya makambo mabete mais na sima wana ba code pesa maka au mona sima agence wana agence musuna na ko gérer pasteur moko boye eza ke batu ya mabe ou ya monde wana ba yaka le quoi ndeti ba uti ba voyage ba poto ba ça voyage normal ba ça la voyage normal au mona ke tant ba ya ba pe ba za pe ba étranger mais ba na monde wana au mona ke ba bi ke awa na Congo wa agence mobwe ezata msusu na mbinza mona mundu mutawa gérer ba fi baza combien pe ba fi wana na okanga ba photo ba bilongi na bango to tinda ngo déjà ba baza da kuna pe so ke zana mutu mobwa zo ya awa po tant na tinda photo na tinda po ba vérifier étoile na tant photo no ekokende so ke za na mutu akoya oyo amono za na mutu étoile ngasi ko na balancer yana mutu na ma uta poto zo ya donc ba vérifier rapé étoile ya mutu na photo so ke otali photo ya mutu omoni étoile na imba moko mais na photo kaka na moni étoile na mbala na photo ka ya pamba photo eza yo mutu photo eza yo mutu eroza la pe moi sina mobali bazana ba problème ba boyana ndeza bo na uzika photo ya moi sona na mobali osangisi yango okomi ba kombo osali ba prière na simanda photo na nde ozongisi bolingo na bango na sima photo na nde osali makamutu c'est pour le kabola ba pe kana na photo vraiment ozomona omona na yasko na proposition na bi mama omoni yo za na agence ndeza bo za na copie jomo bo en États-Unis oh yeah mais on ça la un mois yo fufa na na hôtel mais on peut se budget no autant yo boulan ka lokanga na pesi cop mais ngana yebi ke mutu ana zoya aza magicien mutu ana zoya aza marabout magio ozo mbongo na mbongo na osana ngwelo hotel ngapi na pourcentage na nga o na yebi ke jo nde ba ofana na fio ba ofana nepo ayene po alien étoile yo pe ba pesi mo eloko na ngapi ba pesi nga mo eloko na nga ngasi ko na makasi na ko balancer na ko luka ba fina kotsa ba na kata copie wana mais na nyoso wana ona salaki efutaki ngeloko te efutaki eloko te mwana mundu bokendaki na ba maison wana bokoti ba maison est-ce que déjà pe bozwa pe occasion pe ndeto yoka batu msusu bakendaki kozwa kisi wana esengi bango balala na ba cimetière likolo batombo ya batu baluka babiloko musu donc ba patacle mususu ta mususu il faut luka muku wa mutu sokola nango sa nango ba incantation est-ce que déjà arriva pe que okepe na cimetière pe olali to luki pe ba miku wa batu sele ngo ba incantation ba voyage nyonso o to sala au mona bo voyager ata voyage non mon côté salama avant de voyager ça tout que cimetière donc avant voyage il faut beaucoup qu'il avant voyage il faut tout qu'il cimetière pour visiter cimetière tout beaucoup ça olala butu mobimba na cimetière butu mobimba boki na cimetière parce que ba cimetière ngo mingi to banda ko kende ba cimetière ya ba village neti baba ndundu tebi ke toke cimetière mo on est un village des wana ezate lokola ya biso ba mettre notre pôle les ala rabatin ko le baso de belé des abo ko to mpe na vulu ba pété mais apena batu misusu kana ba cimetière ba sala makam biso ko to na balesa mo eloko biso ko to na préféré to ki na ba village wana o so mo na chef coutumier o pesa mo lo mo be ka moi elo mo ya pesi bino tam sou palais tam sou boya ki tam sou vendre 3 jours après no palais
mais bino boyaki ta mosusu cimetière ta mosusu ya science ka moko oyebi kende tokomi lelo tokota cimetière te faut tovanda tozwa repos lobi 0 biso tuzamba na cimetière wana bino nyonso bana ya groupe wana koto utaka oui biso nyonso tokota cimetière tokota cimetière biso tous parce que na bato misusu wana piquer ba crise bato misusu pe zaye ba surprise Zeke ayeka po luka succès ayebaki pété ba misusu wana c'est bon makamba brisque Moi, bandaki ko exiger bino ke bo sala ngo to mutu kaka yo moko ndenge osana linga mwana mwindi fona briller fona la succès biso tozalaki na ngo mutu nyonso soki biso na tozalaki na ba éclair au moins mutu nyonso so aye na kata groupe aluka so leki na TV azaka na succès kwa mwana mwindi sikoyo soki to memi na village mabo ba proposer le mabo ta mususu kende faut kota na cimetière ko sala bo so avant proposer ba hôtel so yo on a tellement monde na TV on a posé oyaki na poso comme le roi mona mwini oyaki na poso comme le roi joli kasimba on va peso so za mona mwasi ba peso exemple ba basi o bana succès o ba yibanaki so za mona ba peso exemple na biso c'est que hôtel que nezabo eza na problème te okondima na moi mais comme ngo to ando ke mo ma cimetière ngo so piquer crise Uga pique crise ngana kwa makambo te famille biso basimba na makambo te babeso basimba makambo ya kanisi makambo baisa ke na moi eza théâtre eza lokuta na buto ke mba pique crise full est-ce que bon tika eza bon continuer ka bozela ça bozela ye ba toki loko basopeli mai ngai ndeza bo famille na biso so babeso na simbikisi na kufi ngana ko makambo te ndeza boy bozongisanga kaka pe soko opike crise bongo ozongola la place mona biso te ola la place mona biso te faut boter à l'écart faut boter batio mopanzi ba biso ke ndeza boy so po ke ko me robeta lisolo te lokwa yo koki makambo te kana na famille na bino balobaki soko simbi kisi kokufa yo pe ndeza boy soko ko beta masolo ndepe kaka kufa esa nini e Holanda vraiment oka mutu mususu apande sango akomi na groupe mobwe eza na succès ndeza bo kala mingi te ba mo na me ba condition wana ndeza bo profiter et comme que nazo kuna te poni na baena nga bapona na kaka yo kanisi place mona mwinda zanga na ya batanga nzoka nde ba succès mususu esenga eza makamba ya ba contrat ba succès mususu eza ba pentacle yango moni ke so musala eza musala na hote ndeza bo ko focuser te po sala ngo pona likamobwe uzomona tubanda kulala ba cimetière au moins tu qui na village tu là puis na cimetière mutu mutaponi tombo na ye bozo pona oponi tombo na ba tombo to vanda tombo moko te to kabwani oazana tombo oazana tombo sikoyo tangu to banda obenga ba esprit ya ba message to pesa pona makamna na biso okomona ke yo moko place ozana o senti kaka wala to wali kola tombo mais au voyage ke mboka mususu se sentir nani se sentir awa ndeza boye na naza awa te naza awa te au sentir que oke mboka moko boye au sentir que au mona ke makambo wana fo o mona ngo ezaka makambo ya molili na ko expliquer te makambo place yo okendele explication na okana yo na makambo yo luko kozwa place okozwa ngona place no ozonga wana o comprendre ka phénomène ngote wana be esprit nde memi bino be esprit ya cimetière wana be esprit cimetière nde memi bino yango monique ezana batu misusu nde tolobaka soko ezana mutu musu alali abelaki te bosololaki ni na butu bozali ne bien mais alali na tonga kufi batu bakufaka pe na bapongi bazali siko loko ni esalaka bongo ba esprit wana obobelelaki nde oke komema mutu moko boyeke na ye to ndenge oui ba esprit wana siko yaka omoni mingi yaka omoni ekozala toano pe contraté toano pe na zongi na santa mupepe kote linga na kati ya ndaku porte ezalaki okangama porte puelele wana ba 4 wana rideau pasuki na mupepe wana nzoka nde mupepe wana ezongisaki nde esprit na nga ezongisaki nde molimo na nga mutu alataki pembe na ndalongolaki nga na kati ya bato babandaki komema nga kolongola nga ndalongola nga vise nga wana seke nakendaki deja nazongi nde na mupepe sikoyo ntango na kati wana na senti ke nazongi mais naa na force te ya kotelema
oyo eza na telema nasala likambo banda na tika na kaka boloko ya kizingi so ezobimanga misu libanda na kangami kaka boye na contre mire banda 4 heures wana na yo senti ki bomoto yo zonganga ba 13 heures ba 13 heures na yo senti ki bomoto yo zonganga parce que malgré na santé ki bomoto zonginga tant na telemi na yo senti kaka oyo ko telemi eza ngate nzoto eza ngate na bimi libanda na bengi maman Lopango pour jour on a la ranga moko et bon ti porte fongwa mela ki wana maman Lopango ta ko ya ko toke tendeni mutu depuis tongo baby ka ndako ya artiste ndako ya artiste baby ka artiste azana ye soka soza makama osala na tamso ala ndako ala makamna osala tamso ala li na ye lokwa porte ya polele artiste amutu mo 6 ba to ala muki ala makama moko 6 ba lokwa nano ala muki na ete tamso ala muki ba monika porte za fongwa baby ke tamso ala muka ene mazana pale lokwa pe nyongo na bango na ngote lokote nga na fute na nga mo pe ba landela nga izate bika azana ye na la muki siko to na bimi na sentika ngate na bite ndeza boy ndena zongi boy na ko bomba ngote na betela ka mutu afami to na betela boy po ndeza na ko zonga pe na ndako boy suna ke na profiter lokola ma Lopango na moni ye na expliquer makamu nyonso na expliquer ma scène ya vina ngana makamu tu na moni na butu wana lokola pe mère wana azala mutu mo baba na ko prier na ye ndeza bona expliquer mais on a bi ma mère webi ke izala lokuta te mutu soka lali na butu abeli pete bonne ko swana omona mutu akufi abeli pete akufi ka boye izala makama solo mais abi oui izala makama solo ngabi mère ndeza boye ndo moni nga boye ndedo moni nga na butu boye na tongo boye bonga bo mona nga ka boye ofunga la porte boye moni nga na ya ko kufa atuni ngolobi bo mpoani na bomba kite ko betela ma Lopango na biso expliquer pe ba place nyonso ndenge le kaka na expliquer ba place tourner na kenda na expliquer pour na mona ke ndeza boloko na zongi bo na mona loko bombe za te faut na expliquer po tam so peut être za te 15 heures ba ko ya zwanga po ngana bango ko tana na silité ndena expliquer mère wana mais on a bifo ndeza bifo lu église au sanini au kende au sambela na ndena expliquer mère wana na yoka na somo ya kota na zonga suna kata ndako wala omona soso na ndako na kata ndako baba zongela nga na te na bi mère na ndako na ko zonga te mère na bi te to zonga nga na sambela parce que na omona ata mère wana makamwa esanga zonga o sambela mona ka maga sambela ka c'est prière na ye akolonga makamwa bitumo na bisika nga na kena ko mikotisa magi na betela ki nazalaki convaincre na par rapport ya prière na sali la pour nazonga na ndako nazota sapato nazoyeka lipapa na ye na lati amemi na église ye mta mianga na église te nazwi lipapa na ye na sali nini na lati atulinga siko kiwa na bite ndeza boy avant on a qu'une église na olinga na kende na mona nanu bandeko na ngai po na ko église ngulu te po ba pasteur ebele oyo na ko kende kuna mona pe bango kuna na maison wana na yo tombe na ke kuna ya betelinga mama code batika ni yango moni ke na weli fe ko kende église te tina na mata moto na okende na simuta moto memanga place boy muta moto memanga na senti na okende na senti ke o na otamboleza ngate za posa pamba elilingi ya pamba yango ba musu memanga ba ngambu ya pamba omona mutu mususu balia na bango yeto basarifeke da na butu omona ke na nzela ta mususu bokutani oka likamo beleko beti mutu mobembata pona mitu wana so na kutene kana mutu mobo to betenga ka mbata mama mutu na meminga ngamu na yoko koma na famille na bombaki te na vandisi na bana kasi ba mama bandeko batu nyonso oyo na yebike baza ba libota na nga na expliquer bango mère pe ya biso yebisinga nga na yebaki yo okota de kota mama abino yebaki c'est que ba prière mama abino nde zongisa ki en vie mère yebisinga nga na yebi okota de kota na yebi kota ba yo sa lo sambo o isinga ba sala na minute wana mais journée na ka mobimba na mizonga ki te ndenge na santara na zalaki
nde bayaki komemanga na église moko na Mwanda ya bangunza nde kuna bakendaki kosala nga délivrance nde navandaki kuna basali nga délivrance babimisi nga baesprit wana bamilimo wana bayosala nga délivrance nde omoni ke na nyonso nzambe asaleli nga que soit mutu musa ebe vi na nga na balolenge moko boye na okoka kokanga monongo na ngai te na okoka soni te ke na témoigner makambo oyo vraiment ke na bandi vie ya sika vraiment nzambe vraiment azwa lokumu na témoignage oyo mwana mundu ebele pe ndenge bobanda ya kosala bamsala na bino ya théâtre ebele pe batika kondima te ke bango pe bakota banzela ekisi ya oyebi kosala succès na Congo awa osali nzei mobo oyemba bino na bastade biso tosala bacrime mosusu bakabose babwaka yango bamusicien bakofi babwaka yango biloko aboma wana bobetaka wana biloko aboma banzete pema mote pema biloko aboma wana nanu yebisa biso bosoka yango na wapi kasi tozoka na maison na Bakongo tozwa yango babite fo nzembo wana bona oyemba yango boyeboye epesa succès epe nyonso ya actualité tozwa yango kuna bakabose babwaka après na yo zo sunze mobwe ali mwana mwindu tika bilula lula ba travailleur na yo baza ba rumbu note eza nzembo no yemba kuna na mondi wana donc banzembo wana bo banda yemba na bino na mondi wana boyepe boyembi bana biso na biso na monda batu boto balola oka mwa mutie ta mususu nde wana mwana mwindu tika ba travailleur na yo parce mwana mwindu ta mususu kuna na place ni batiki mwana mwindo kuna ezalaka ta mususu grand maître eza komba sirène moko boye mais ce que lokola ezaka même nzembo wana nazwi nga mpe na mutu ya monde wana mais na chanza okaka mwa identité moke batravailleur na yo baza barumbu no te omoni ke nzembo mwa boye mutu théâtre mwa boye aye asali epesi makambo esali succès bamisie bakoma obwaka seke bamisien mpe babwaka mutu ya théâtre wana asalaki mamu na ye ayobimisa yango na nini na TV bamisien mpe bakoma obwaka seke bamusicien na mpe babwaka biloko wana bango mpe bayebi eloko wana kote bango bayebi eloko wana kote uteli misien kobwaka eloko pamba te misien so abwaka eloko mo bekri mo mpo mutu bayebi ke creux euti boye mpo creux epesa makambo bango baveka bose babwaka balacoste babwaka mabolongo iye na mabolongo wana mpe ezalaka kuna mabolongo wana ezalaka kuna mutabwaka yango eza blaise créateur akoma lelo makambo nazolo bayebi yango ozomona mpo namona bilongo neti bacomédien namona elongi ya mastor nada mastor namona elongi na ye kuna yo mambo oluka yeba bakombo eza awa nata namonaki bilongi nde nakomaki bakombo na théâtre omonaki nada na musique omonaki nani comprendre kaka ambiance ya émission ekenda bongo namonaki nada namonaki muyombe gauche namonaki mpe elongi na ye kuna namonaki jo mo baza kotala kingasani bo kota kingasani muta théâtre namona mpe elongi ya kikedi namona mpe elongi na ye namona bilongi ya bata théâtre ebele na bilongi ya bata théâtre ebele oyo namona mpe elongi ya pomba kaka oyo asala pomba kaka moko oyo petu avanda na lemba namona elongi na ye ya bana basi omonaka te elongi ya bana basi namona elongi ya ebakata namona elongi ya fio oyo kombo ekimaka nga fio yango ye mpe mikolo azala na bayolo boye bakota bakimbangu fio yango kombo ezokima ngai ye nde vraimen ye nde ma asini na bafio asini makasi te wana ye te ye masini ya makasi mais c'est aussi cette émission omonaka ekombo ekoyela nga namonaki bafi surtout bafi ebele ya théâtre namona ebilongo na bango kuna na internet biso bafi internet omonaki neti bachroniqueur banani namonaki elongi ya exil ye mpe namonaki elongi na ye kuna ebakata daa na tangi ete namonaki mpe elongi na ye kuna namonaki elongi ya makalunga ye mpe namona elongi na ye kuna mama kalunga namona ye kuna makalunga kaka moko
namona pe Michaud ya groupe ya Michaud namona pe longi na ekuna namona bilongi ya bato ebele ba journaliste si oyo alara moi elongi mabe bo journaliste mo baloba mingi mikolo aza na poto boye kombo ekima ngai kufi yango alobaka nani yango Karine Mukonzi Karine Mukonzi yepi namona ke longa Karine Mukonzi kuna namona ki elongi surtout elongi ba chroniqueur moi ba chroniqueur musoko oyeba elongi na ye mais kombo oyebite omoni bango na la maison wana ba pasteur namona bilongi na bango namona elonga Denis Les namona Roger Baka téléphone namona Lité ya Kanda oza président vide le namona Lité ya Kanda namona Dieu moi dans l'église boye côté ya babenga wana ba zone kini boye ape muta théâtre aza pasteur papa bango tikela église namona trois ba pasteur papa bango tikela église eza nani pasteur nani azala kotala zone kini musupa za na limité boye ye papa bango tikela église namona elongi nani Moïse Mbi na limité za Moïse Mbi moko na limité boye Moïse Mbi namona elongi na ye namona pe musupa na zone kini boye kombo ekima ngabo kombo ne pe ekima papa bango tikela église ye pe namona elongi na ye abosani nde kombo ba kombo eza ebele na yebike bemission musu ekoya lokola nga 5 vi na nga na nzambe bokobomona bino botouche na bino nzoto na molimo ndenge osangisi vi na ona nzambe boye monde ya théâtre okokoba nango kaka na nzambe mpona na théâtre na bino mpe na ndenge ya mabe te motema mabe eza na théâtre makasi bino bobomanaka botyelanaka bapoison bobwakelanaka bambasu bobwakelanaka bampese donc bosimbaka bakisi bobebisanaka banzoto okokontinue kaka na mosala wana oyo ezotinda bino na banzela mabe wana mosala wana lokola na kosala na ngai yango mais nabongisi vi na nga na esaleli nde na bandaki kosalela yango liboso mpo na ngai nakoma koregrete mais mpa nzambe total ezalaka te nazoyebi biso ngai ntango na bandaki kokola makambo oyo nalobaki te nabai na kosala yango te soki nakoli nasalaki yango na nzela ya nini ya théâtre so ezali mpe théâtre te ntango mosusu na ngai nasala yango te mais nayebi ke nzambe deja kana makambo na nga na mitika pa nzambe deja koti likambo na nga nayebi ke marge même si nakosala théâtre nakosangisa yango na nzambe nakosala yango lolenge nasalaki te eza te mpona ke tournage funa sokola bama ya baaya funa sokola napakola poudre boye fo nasala boye soki nakende mosala na ngai nakosokola kaka ma ya pompe nasokoli napakoli kaka poudre normal natie mosala na ngai ok tokomi na suka ya émission na biso mwana mwindu na bayebanso balandi yo na baconfrère na yo okoki koteya bango nini oyo bazokoba toujours na mosala ya molili azokombine yango na mosala ya normal boye na théâtre na musique na chronique donc na vie artistique mobimba okoki koteya bandeko na yo nini bandeko na nga bino nyonso oyo nga nayebi bino ozala pe tozalaka no na maison moko te ozala quelque part na maison na yo yebaki moma yango oyo ya kobongisa tobongisela etamboli na biso mpo ngonga etikali moke na se ya moi oyo toza bapaya tosala mosala yango tosangisa yango na nzambe ke tokosangisa yango na bamahamu bikuide tokosangisa yango na biloko moko boye oyo lobi ekopesa yo bokonza likolo te eloko ngai voma na kabivi na nga pa nzambe mpo naluka bokonza likolo mpo eza na bakoko na biso bakufa tozela mokolo suka esambiselo ti lelo esambiselo ezozala te sikoyo ngai mpe soki nakufi lelo nakufi na masumu nakufi na mikumba na ngai sikoyo mokolo nini yango oyo ngai nakozela esambiselo na ngai esambiselo na moto eza kaka na se awa etamboli na yo église eza yo motema na yo moko mpo obongisa vi na yo eza yo moko
uzomona yango bandeko tu o bozana nzela wana bobongisa etamboli na bino po ngonga na se moi o eza moke to luka mingi bokonzi ya likolo ke to luka ba sentiment ba futilité mobo ya makama mokili o lobi ekozangisa okiti ya bokonzi ya likolo po place de kendaka kuna oyebi lifelo kozala mbouteillage vraiment lifelo kozala mbouteillage ngai na komo osenga nzambe asala nokia kozwa ba oya ye po méthode ya Satan eza makasi par rapport à kozwa pe ba oya nzambe akomisi bango ya ba oya ye po lifelo kozala mbouteillage po zana na kilelo ba jeune belé eza na 100% 90% ba mi ma vie na bango na ba science ba mi bango na ba mama mikodi yango monique soki na 90% na ba bongisa etamboli na bango te lifelo kozala mbouteillage po na bango bolanda exemple na nga. Merci beaucoup mwana ya mwindu na ba oyo nyonso balandi yo na mukolo ya lelo bambote soki mwa quelques mbote ezali okoki kopesa bambote na yo na numéro de contact na yo na batu nyonso oyo bakolinga ko contacter mwana ya mwindu bakozwa ndenge nini surtout bandeko oyo wa ba comédien oyo bazali bana mboka oyo namona bilongi na bango ba comédien bazali bana mboka namona elonga Ansuluzolo namoni elonga la Duchesse namoni elongi ya président Christian Pete namona elongi ya po ya président po depuis namoni elongi ni wana bango tout namona bilongi na bango baza bata ba pantake na boy ko président makamba vie na bango wana ba bilongi ya bato namona pour cela bina compte eza tellement ebele moyen ko contenir ces actes non na ba bilongi ya bato ba namona pour cela nazobi oyo bilongi ya bato na sala nini namona pour na biso na no détailler na mona ka bon na sala boy tiaki nda pota sala boy wana ekomi makam nanga ya makam nanga te makam vie na bango vraiment batu nyonso oyo balandi biso bozo makambo yo théâtre te bozo ngo scénario te eza réalité bozo ngo ndi baloba azana matu ya koyoka ayoka na bandeko basi eza na mutu oyo na émission oyo azui part na ye ya façon oyo akokuta musa vie na ye na mutu asala kango na oyo alingaki asala na oyo alingaka kende na nde exemple na nga na pesi bino nyonso mbote bo partager l'émission oyo partout bo panza message ya émission oyo mutu nyonso na besoin ya kobenga nga numéro na ngeza plus 243 049 410 66 59 plus 243 089 410 66 59 ceux qui peuvent bengi numéro eza na se wana ozwakanga. Merci beaucoup, merci vraiment. Tokomi na suka ya témoignage na biso ya mukula lelo parce que lelo tozaki vraiment na témoignage oyo moko ya ba comédien ayebi koloba oyo ye moko akutani nango na vie na ye parce que oyo eza théâtre te eza lisolo te ke lisolo moko boboyoki na nzela ye moko aza témoignage vivant yango aye koloba nyonso oyo ye akutanaki nango. Merci vraiment na bino nyonso bolandi biso, merci na Kelly Kembo Petit Jésus, merci na Beni Kouya pour na assistance. Merci na Nadine Yota de Switzerland. Pourquoi pas à Patron Jams 007 depuis Paris. Na Pesio ba merci trop. Un grand merci na Papi Ekof depuis Turquie. Pourquoi pas à Junior Baya marché central toujours Libanga. Merci Hercule Banvoit depuis London City. Oh pe na tangi kombote merci vraiment na bino. Kozanga te ko liker, ko partager, ko commenter émission oyo et ko sala biso vraiment ba bien. Tokutani na prochain numéro. Je vous dis bye bye.